Biso mpona biso, bino boza lokola papa, boza mama na biso, bozobundela biso na malgré biso nyonso tokendaka te, mais toza sikoyo bozo vraiment. Donc tozela nini na part na bino? Parce que soki vraiment totia bino vraiment, donc bino bokenda liboso mpona solution ya mboka. Donc sikoyo to vraiment tozela nini na part na bino le 19 oyo kaka oyo tokoma? Mama, omoni, nga na kopromettre motu te. Le 19 oyo ndenge eza boye, peuple nyonso so aza déterminé. Eza biso te bakoma, biso bakombata, tokobenga bino motu tu. Ata okendaka mosala, zwa ata arrêt maladie. Toza na 3 jours, tosala sitting liboso ambassade, bamarche esalama partout na bapays nyonso na monde entier. Donc wana eza promesse oyo tozopesa peuple congolais nyonso. To azala conscient, tozala déterminé, tozala bomoko mpo na makambo ya le 19 wana. Ozo comprendre? Mpo na Congo kuna na Kinshasa, tozomona o dialogue, rassemblement, lobaka esala dialogue na majorité présidentielle. Etali biso te. Bosolola, bosolola, so bosolola nini, biso etali biso te. Biso toza déterminé. Kabila, il doit partir. Kanambe mpo aleka na barwandais nyonso to babima na mboka na biso. So bosala kosala dialogue, so ngango na place na ngai, rassemblement mpo basala dialogue nde. So oyo bazoloba transition, soki eza transition, tolingi te bino bapoliticien botrahir biso. Trahison, tokosangisa bino tu na même sac, mpo tolembi bapoliticien. Yango ngai nalobi ke le 19, activistes, musiciens, artistes, tous les genres de gens, bino bachroniqueurs, bino baanimatrice, bino bajournaliste, tout le monde mpo bima libanda, mpo moto akoboma peuple te. Soki yo waki na bambwa na oso toyoka bambwa oyo bakolanda bapeuple e wana, eza bolanda yango te, eza bacampagne ya lokuta. Biso tu tozala libanda, eza mpona avenir ya mboka na biso. Ozo comprendre? Donc nazo promettre peuple ke le 19, ezala te ke tobimaki na midi, tozongi na 14 heures. Ezala te ke tobimaki na 9 heures, eya mpe na heure te. Tokobima ta, tobima, tobimi mouvement si mouvement. Bamosusu baza na nzala, toke dame, tozongi. Donc peuple fa telema. Journée mobimba tata ini, c'est quoi? Guerre ebandi nde mokolo wana. Kamwena Nsampo azowuta, Kamwena Nsampo akowuta bakote ya Mbujimai kuna, azokita kote oyo oyo mpe aza kote ya babanza ye, mpo fief eza Kinshasa. Bato mosusu balobi oyo tokokoma bisika Kabila aza te. Bo bato oyo bayebaka bisika bakoma Kadafi bazwaki ndele. Bato bakangaka bakoma bisika Laurent Gbagbo aza, bazwaka ye ndenge. Bato bakoma bisika Blaise Compaoré akimaka, bakalandi kaka ye ndenge. Donc tolobi blague kutu ya te. Le 19, biso tout toza libanda déjà, toza na marche à partir ya le 17. À partir le 17, bato tout baactive, biso tout bacombattant toza na marche. Tolobaka na Château Rouge, biso tout tokotonda wana. Ozo comprendre? Donc tokotia molunge na monde. Biso tout baartiste, artiste nyonso azalaka na poto, le 19 azala, mpo nayebi ke baartiste mingi tolaka bango na poto, lokola baemelia, bambosi, bajordan Kusa, ozo comprendre, basomono dotie, bavie na biso, baboketu, baradek kuta kozala na kini kuna, bafils ebala. Biso tu tozala libanda, bafanel, bato ebele lokola bametenge, bato ebele, basuzuki bakozala libanda. Bosi toyokani, biso tu toza bacombattant, biso tu. Mais baartiste oyo baye na poto, akoya kofofile. So oza awa, oza na langage mosusu. So okomi na Congo kuna, okomi mpe na langage mosusu. Gare à vous, bokeba. Siti yo garçon ya mwindu lokola masoko, ozolukela makambo, olobi babuzoba moko boye. Keba, nayebisi yo, je vais finir avec toi. Attention, fais garde, faites attention. Homo sans pied, Rabbi ne change pas, imbécile. Keba nga na masa na yo te. Na nzambe tokobagale moto ya mibali moko aganye, oyo aganye, aganye, mpo nga aloba te na kobeta moto. Ozo comprendre? Keba na yebiso, eza mbala suka nalobi kombo te, te na fulo te. Celui qui se sent piqué connaît l'affaire. Donc le 19, et puis yeba oyo moto azodéfier bacombattant, bokanisa te ke oyo soki biso bacombattant toza ensemble, mwa boyokani ere mo ekimaka, mais toyokanaka mpo eza ndako ya tata na mama. Tozobundela Kongo na biso, mais komitia te o ngai naza, tokobeta yo na ndenge oyo ya kosakana te. Tshatumba, oza moto ya Kamerhe, oza moto ya barwandais, donc sokoma rwandais. Donc le 19, tosengi tozala bomoko, apareco, baparti politique nyonso, moto ya moto aza te. Bato lokola bamama Congo, mama Louise, bato lokola bamama Nik, bato lokola Madera Koko, bato lokola bavelo na ngoi umela, bato lokola baproducteur lokola bampongo bokuta bokuta mpongo abimaka. Ozo comprendre? Donc le 19, biso tu toza libanda, mama. Donc yo mpe na part na yo, napesi yo na Congo, na Congo, soki okopesa mpe message.